Mbote na bino bandeko baya mwasi baya mobali balandi ya Red Kilumbu Shembo TV, napesi bino mbote mbote mingi. Baona bakoti te badécouvrir nga moko ya liboso, bokota koto, bomi abonner, bolaki yango, boaime, bopartage. Malgré to baka partage, ezala mpe bato bapartageka na bango mpe te na Ariette Kilumbu Shembo TV. Oyo mpe kotouche, Nzambe akopambola ye. Liboso tobanda, topesaka Nzambe na biso merci, abatelaki biso butu mobimba. Biso awa tokomi déjà na bamoi, tokomi ba 14 heures après midi na base. Na bamboka mosusu balali, bamosusu baza nano na pongi. Nzambe abatela bino. Topesaka Nzambe na pema oyo apesaki biso butu mobimba. Malgré malili kama moyo ebimi nde na bimi, mais nazoka malili eza biso toza na période ya malili. Na banzi bino na baEurope kuna boza na été, boza na moi. Ngai awa na Australie naza na malili, choix eza te. Tosinyaka makambo yango, ifo tosilisa yango. Olukaki yango, kosilisa yango ntina suka. So tozwi mwa inspiration eye, tozangaka te, fo tokɔta toloba, mpo soki olali na yango lisusu, obosani lisoni olinga kobeta. Oyo nazolobela sikoyo, naza na kati ya histoire vraie. Histoire vraie wana esalamaki na Kinshasa. Eza na famille moko boye, famille oyo bazalaki famille pauvre. Bazalaki na mwana na bango ya mwasi oyo abandaki kosunga bango, abandaki kosungaka bango na baballon. Azalaki kokende koteka na wenze. Ndenge omonaka abanda koteka, soki na nsima ya wenze ya monene, côté toilette ezalaka, nde bayebisi ngai nde abanda kotekaka baballon na ye wana. Moke abanda kozwa ebandaki kosunga ye mpo alia na libota na ye, asunga papa, mama na baleki. Ye atangaka classe te. Mwana mwasi wana, ntango akoli, atangi primaire, mbongo ezalaki su te. Akomi neti na première CO, akataka classe, amesanaka mombongo ya amesana déjà kosala business, commerce quoi. Abandaka liboso na banguba nguba, ndenge omonaka nguba nguba nguba, akoti na makala, achange bacommerce nyonso ti Nzambe ayaki kosunga ye, aye kozwa mbongo ya ballon. Ateki ballon, ballon eboteli mibale, misato, esukaki na 5. Wana nde babanda kovivre epai na bango. Bino boyebi déjà mpasi ya Afrique, ndenge tozalaka na mpasi. Boyebi mboka na biso ndenge emarchaka, ya koexpliquer mingi eza te. Toleka na lisolo. Fille wana, ntango abanda kotekaka na wenze wana, azolesaka baboti na ye, akendaka kokutana na mama moko babanda kotekaka babijoux na pavillon 5 kaka ya zando wana. Tellement que fille wana, soki bazwi biloko ya bien na ballon, omoi bamama oyo batekaka babijoux wana, basuper wana, batekaka bablouse ya kitoko, oyebi ndenge basalaka batechnique na bango. Bazwaka ntango so omoi so bafongoli ballon, bafille, bapapa baluki bango bablouse moko, bamélange kaka na marchandise na bango wana, batie mpe prix, basombi. Bokoyeba teke eutaki tombola. Mais ntango bomonaka batekaka super, atekaka babijoux, ah, boyebi yo mpenza akokolata tombola te. Ok, bazwaka oyo batekaka mabaya, bakola bango bata so bablouse, elamba moko ya kitoko, barepasse, batandi wana. Bato ya mboko, ntango bakoya, amoni, asepeli, batiele soki 100 $, bazwi, basombi. Nde batechnique ya vie ezalaka ndenge wana. Tellement abanda kokende na pavillon 5 wana, ya kokuta mama moko boye, mama Cécile. Totya nkombo ya mama Cécile. Ntango akutana mama Cécile, mama Cécile atali, abi ah, moko mosusu azoyela bango biloko, abi: "Nalingi nasunga o mwana na ngai." Atuni ye makambo ya famille na ye, ozalaka wapi, boye na boye, explique nde bavivre na famille. Abi: "Te, na kosunga o yo, yaka nakobakisela mombongo mosusu ya ballon to ya kosungaka ngai mpe entre temps soki na voyage, yo bana kotikala oyo bana kotekelaka ngai biloko, tosala tozala ba bons amis." E fiona abi: "Problème eza te." Abi kutu soki nakomi kovoyage, mpo bakendaka Lome kosomba babazin, bazalaka batekaka, bazalaka mpe na bavitrine na bango, batekaka babijoux mingi, batekaka babazin, basuper wana. Bakendaka Lome kosomba biloko wana na Togo. Oyo bokaka basere ya Lome, basere ya Lome, basolo ya Lome. Mama, fo tokeba. Mama wana ayokani na fille wana, abakiseli fille wana mbongo ya mombongo ya ballon. Entre temps so mama na azali mwana na atekaka baballon nyonso, bazwi biloko, baka kaka kotikela bango. Heure moko bayaki koyebisa fille wana abandaka kolambelaka bango na wenze wana. Fille wana bandako ya biloko, balambeli bango, ayeli bamama wana pavillon 5, balie, bafuti ye mbongo. Donc ezalaki ndenge akomi kodébrouiller, amoni quand même mwa mombongo ekomi, mwa kolia ekomi. Mama na aye kovoyage, aye kotikela ye, atekelaka ye. Fille wana, soko atekeli ye, entre temps atie baballon ye kuna, abandaki kaka kovivre. Kozonga ya mama wana, mama Cécile na, ntango azongi, ayebisi, alobi: "Awa nazosunga yo, nakosala na yo ndenge nini? Nakodefisa mbongo, okota likelemba." Likelemba biso tozalaka na yango. Soki ozwi mbongo na likelemba wana, tokovoyage na yo Lome, ekosalisa yo makasi, okoyeba kosunga famille na yo. Fille wana asepelaki mingi, abi abeti mpe libaku na musa, akutani na mutu oyo azosunga ye. Ekomi ntango alikelemba, mama na azwaka mpenza mbongo na ye, apesa fille wana mbongo alikelemba. Ntango likelemba bango esili, ebandeli ya liboso, fille wana nde aliaka ya liboso. Ayebisi fille wana: "Omoni mbongo alikelemba oyo, tokovoyage nango na Lome, tokende esika tokendaka, osomba yo mpe babazin, osomba ata ba 10 sorte ya babijoux ya kokesana, otia na vitrine. Na kosombela vitrine, otia na vitrine. Entre temps ebanda kosunga yo, ekosalisa neti oza na mwana te mpe nano obali te, okoyeba ndenge akobomba mpe ndenge akosunga famille." E mwana akama bi e mama modèle alingi nga mama te na mwana te. Mama wana bazosaka mama na bango: "E mama wana nalambelaka mpe na pavillon 5 wana, abia kodefisa nga mbongo alikelemba." E mama na yabi e ekomi ti balikelemba, yo oza na mbongo ya kofuta? Alobi: "Te, nga nde nakolia liboso, meyaka wana kosunga nga." Mama bango asepelaka na ye te. Ntango bapesi ye mbongo alikelemba wana, azwaka mombongo ne ya nini, ya tombola oyo banda koteka batombola. Alobi leki na ye oyo alandeli, abanda koteka kaka na kotekaka na wenze mpo ye avance mwa niveau moke. Leki na aboyaki te, mpo eza bazoluka vie. Leki na ye mpe abandi koteka mpe abandi akontinue na mombongo wana ya ballon ezalaki azwaka. Mais soki azoteka ballon, azala lokola soki asombi ballon, azosomba lokola 5. Leki na ye mpe mayele, azoteka kaka, bazoliaka. Ye mpe ndenge amataki mwa moke niveau, akomi ti kota balikelemba. Mais mama ne toujours oyebi, soki eloko ezosimba te, mama na bandisi kaka akebaka na bamama na bamama. Toka basango bamama ya zando, misusu bazalaka na bango ya bien, mais misusu bazalaka mingi na kisi, balekisaka bafamille boye. Oyebi, na kati ya wenze batonganaka, wenze ezalaka basongisongi makasi. Soki bosi bomesana, bamama ya nguba, bamama ya pilipili, bamama ya kala ya makala, bamama oyo batekaka mama puta, batekaka babijoux na bavitrine, batonganaka, bayebi déjà ke bakomaka lokola famille. Eza lokola boza na ekole, oyebi mutu nyonso aza na première, oyo aza na deuxième, oyo aza na troisième, oyo azalaka boye. Batongana, bayebi ke mama tele wana, tokaka sango ne boye. Ntango ndeki natekaka baballon, ezala mama moko azalaka pembeni, esaka bi me ya no mpenza nga nazosepela te nde akomi na bamama oyo. Oyebi ma bamama wana, bamama balekisaka bato, bamama na nga nabangaka bango, nabangaka ata biloko na bango. Yo tikaka na mombongo oyo ya tombolo, ekosungako un jour. Leki nde mokosupa ya bisimi ya na biyanga, nazomona mpenza bamama alomo oyo ate yo moko kaka basango akisa ndenge ezalaka. Abitika mama motema malamu, atunaka ngani eloko nini nini, abakisaka kaka bambongo. Mwana wana mpe abandi koteka biloko na ye. Mama na asombi vitrine, atie lokola badi babijoux, abanda koteka. Ntango azwi mombongo wana, mama abi: "Tour oyo, mbongo ya tour oyo, il faut kokanga, il faut tokende Lome na Togo na yo." Esoma bango mama nga nazovoyage, tozokende marchandise na Togo. Malgré omoni mwana se akoli, bapekisaka oyo na kete, mais mwana se akendaki déjà kuna. Moye mama apekisi te, apesi kaka conseil: "Zala mayele, bokomi ntina bavoyage." Abi ye kuna babazin riche ezalaka, babiloko ezalaka, ifoka tokende kosala. Mama, eza mpona ya famille na biso. Mama natuna nga makambo mabe te, aza ni mama moko bien. Mama Sesi aza ni mama bien. Mama na apamboli kaka, bikende malamu. Baye kokende wapi na mama wana na Lome? Ntango bakendaki, eloko te. Mama basombi biloko bien, marchandise banini, aye nango. Mwana mpenza mati niveau, baosaka balikelemba na bango, baosala balikelemba yango. Ekomaki lisusu babandeli lisusu likelemba, il faut ye nde so akolia. Mais mama Cecile esaki abi: "Soki ozwi likelemba toko mpenza, il faut tokende kosoba mpenza baba nyonso kozalaka babazin riche." Mais mo boyebi babijoux ndenge etekamaka na Kinshasa, kozala babazin riche na babijoux, faut bakisa mpenza na babijoux. Ngai alingi ozala bien na vie, oza mwana moko malamu, so malili ezali, oza mwana moko malamu, fille moko malamu to bafille moko malamu, mpo asakolaki mwa ndambo, azalaki kwa ba 30, fille moko malamu. Bake na lo ye fali alikelemba lisusu. Oko alikelemba, ifo baya ntina ndako na bango mpo baya kopesa mbongo alikelemba, mpo bino mo boyebaka likelemba. Tour wana bayaka na ndako te, mpo bazalaki na moyen te. Tour akomi ye mpe femme d'affaires te, il faut alambela baninga. Nde monaka likelemba, mokolo oyo kolia likelemba, il faut lamba, osoma masanga, bawiski, ezala lokola fête. E mozike emata ye, bino mo boyebi nde basalaka. Baya mwasi, baya mobali, esi mama bango abike bato alikelemba, groupe na biso na bamama Lome bakoya, bakokotikela nga mbongo alikelemba na bango. Balambaki kaka wana, mitrakasaki, alambaki, baleki nde basalisi ye wana. Tokomi ba 18 heures, bamama Lome baye wana. Mama bazalaka soki 12. Tala, basi balati ba bazin riche ya boyebaka nde bazalaka te. Basi balati eza babazin wana, bango wana. Tala babijoux, mutuka na mutuka, mutu aza na mutuka na ye. O mpe balinganaki, bamemanaki, me mutu aza na mutuka na ye. Quartier eningani, babi e epa banani ekomi boye, bamituka ekomi oya boye, bakomi na fête, bakomi na mbongo. Me bayebeka na quartier moko, na quartier ndenge ezalaka, ndenge bato bayebanaka, vi bozalaka nango. Bamonaki déjà évolution ne ezali, batalaki, babi ah, mombongo ne ezomata. Me mokolo ya Malome bakitaka na quartier, eninganaka yaya. Bamercedes, bamama Lome bango wana, pipipipipi, toye toye. Mama bango mpe azalaki ne mama mokolo, bakomprenaka makambo eka. Mbote bino bamama, mbote bino, mbote mama, karibu kunyumba, bokotala ndako. Balambaka wana, bapeseli kilema ne balie. Bino boyebaka nde bamama moziki basalaka après wana, mabina mabina mabina, mutu na mutu, mwana mwana aliaki kwe, azongaki. Ekaki nango kitoko. Après wana ifaki bavoyage na mama Cécile wana na Lome, mpo babeba ifaki so babase riche wana na kobakisa babijoux. Ntango bake kuna toro na Lome kuna, mama Cécile wana ake kolukela fille na mobali. Alobi: "Omoni, na groupe na biso ebongi kozala na mobali. Nazweli type moko, il faut abala yo, il faut bolingana na ye. Ye mpe aza moto kaka ba homme d'affaires, mwana neti yo mpo komi femme d'affaires, ebongi kobalaka moto ya mbongo mpo makambo na bino ekende liboso." Akutanisi ye na mobali wana, balingani, bolingo ebandi. Kozonga na bango na Kinshasa, mobali alobi akolanda bango na nsima mpo epaki na kosomba marchandise ne. Mobali bazongi, mobali mpe azongaka. Fille aye koyesa famille na ye. Eza lisolo oyo eza internet, il faut tosalaka papapa mpo tosilisa, esala ba 2 heures du temps te. Mais bino bato bolandaka biso bahistoire, il faut kolandaka yango ntina suka, bokelenga lisolo, boyeba mpe komikebisa. Bilulalula tama, omona moto alati super te, alati eloko to ebe esika eutelaki te. Bokoka ndenge fille na kosuka. Nzoka nde mobali wana akenda kolinga, aza mpe mobali ya monde ya bamama wana oyo bato affaire te, bayebanaka. Babalanaki, basalaki nyonso kaka nde basalaka mariage na okenda te na bandako esike. Basalaki boye, mbongo ya libala esalamaki nini, mariage esalamaki, fête ezalaki kitoko. Kanisa fête ya bato ya moziki ekoleka ndenge nini, mariage bato ya mosiki ekoleka ndenge nini. Vie na vie te, kolia nde kolia, kobina nde kobina, bawiski nde bawiski, kolata nde kolata, na kochange oyo atie bubu, oyo achange, oyo alati boye, baconcurrence ndenge na nde babengaki bafemme d'affaires na bahomme d'affaires. Elekaka bien, bakomofanda esika moko na mobali. Ekomaki mokolo mosusu, mama wana ayebisi mwana mwasi wana, alobi: "Namoni okoli, yo obali, Nzambe akosunga okobota." Fille wana afandaki na libala na ye, aye kozwa zemi. Zemi ya nini? Zemi ya bamapasa. Ntango aboti bamapasa na ye, mama na ye lisusu, mama Cécile wana abi: "Mwana na ngai akoli sikoyo." Mama Cécile abanda koprésente fille wana ndeni, abanda koprésente ke mwana ya na ngai. Donc fille wana akobenge lokola mama leki. Bato nyonso bamosusu na esika banda kovoyage na Balome kuna bayebi ke aza mwana mama leki ne, sauf kaka na wenze bayebaka bavi na bango, bayebaka ke oyo aza boye, aza boye. Mais bisika mosusu banda kotambola, ata na Kinshasa, na baaffaire, na bafête, bando bayeba ke nani, fille wana aza mwana yaya ya mama Cécile wana. Mokili pasi, mokili mbanga taba. Bandeko, Cécile ekobotama, nani, mama nana ekobotama pasa. Mobali mpe avoyageaka kaka ye, moya avoyage susu eza te. Me mobali avoyageaka kaka, me akokoma série, mwana na komotika mapasa epa mama na ye, ye mpe avoyage na mobali. Baaffaire ezokende, baaffaire ezokende. Nzoka nde ayebaka te ke mobali wana aza mpe moto ya monde wana. Ti mobali na ye koyebisa: "En tout cas, ntango bana bakoma okola bien, en tout cas okoli, Cécile, okoli mpenza, oboti bana, obandaka mombongo na yo na mama Cécile na malembe, ta lelo nde okomi femme d'affaires. Sikoyo il faut futa." Nde mwana babi: "Nafuta nani? Nafuta mama Cécile?" Donc azo comprendre baterme te, mobali akosi baterme ndenge mosusu. Baya mwasi. Mama Cécile mpe aye koya mokolo mosusu na ndako, abi: "Cécile, namoni okoli, bana bakoli. Voyage ya suko tokokende, tozongi, faut tika bana epa mama. Sikoyo ntango kotika bana epa mama, il faut ntango tokozonga, il faut sikoyo okutana na moto asalaka biso." Sala bi mama Ceci, moto asalaka biso eza yo ti. Yo nde osalaka yango kaka, bomesana moto. Yo nde osalaka nga ti. Yo nakutana na yo ti, olobi nini? Ma Cecile, yo mpe olingi nafuta. Abi Cecile ana okende bablague te, ana komo ekoni okambo sérieux. Cecile, ovwami, ovwamisi famille na yo, okolisi bana, oboti, nazwako nano obota te, nasunga yo. Kasi bambongo wana banda kopesaka yo, kosunga, banda kosunga yo, bambongo alikema ti lelo okomi. Ntango omonaka otekaka, omonaka bato bayaka mingi kosomba yo. Yokasa banda nde asalaka maa monene, nde asalaka koma mamango maa monene, nde asalaka sisa bi maa monene ninga na biko. Abi fanda kimia Ceci, bablague te. Lelo oko na butu nakoya epai na yo, maa monene akoya kotala yo. Ifo koyeba moto asungaka biso mpo ozala reconnaissant. Sikoyo mobali na bi Ceci ye kala mama monene bayebaki mbala moko te. Mama monene asungaka nanu, asungaka nanu, nsima ntango amoni ovwami, omati, omati étage, nde sikoyo okomona mama monene aka kopesa bacondition na ye. Ye alobi e yo mpo oyebi mama monene yango. Abi kasi biso tozalaka na monde moko te, toyebi mama monene. Abi e donc nga na depuis tofandi, tobalani, toboti bana, nayebaka te ke yo mpo ozalaka na coupe, yo mpo oza moto ya mama monene. Nga mama monene nde liboso. Alobi ndenge moko mpe na biso ndenge wana toya koyebe na nsima. Asi asungi yo mingi mama monene, faut eza reconnaissant. Mwasi nanga, mama monene akoya, mutu oyo asungaka yo, mama Cecile akoya mpo bokutana mama monene, biso tokozala wana. E fi atali, abi nakela kosuba, kosuba na bi. Abi bandeko, oyo eza makambo mosusu te, oyo eza makambo mosusu te. Tolukaka makambo, naza na choix te. Soki ezaka makambo mosusu, problème eza te. Baya mwasi ba 18 heures ekokaki, heure bayokanaki. Ma Cecile aye epa bafille wana na mobali na ye. Bamona kaka boye mutuka moko boye lokola limousine etelemi ata na fenêtre. E namoni babetaka pipipi, sentinelle afongoli porte, batala e mopaya ye, mopaya ye, mwasi na masisi. Abi mopaya ye, mama ifa kotala, ayelaki na ndenge ya kimoi ko. Bino moko boyebi kaka, bocomprendre. Mama monene, tala mbinga mwasi, tala molai ya mwasi wana, bois noir e bois noir, omonaka neti mafuta ezotanga, bijou ebandi ti na ebandi na mutu, na suki na ye, ekoti na zolo, ekoti awa, ekoti na lolemo, ndenge moko bafi basalaka na kingo. Kutu koloba te, bracelet, bijou ntina likolo. Baye kofongolele porte mpo bagarde corps. Mama monene akiti wana, ozotala mwasi, obi Nzambe akela oyo ekelamu nini? I nde na fiango abi mama monene yango amonani ye ndenge asungaka biso. Ye sikoyo azo comprendre te kaka ndenge asungaka biso, amonani mpenza eza ye nde asungaka. Mais na sens nini azomituna, na sens nini abanda kosunga biso mponga banda omonaka ye te? Bango bafungoli porte: "Bonjour mama monene." Mama monene aye na mobali ekuti, bayamba na mama monene. Abi e seke boyebana na bino kala. Abi e sike soki toyebana, nga mpe ye nde asungaka ngai. Bayambani na mama Cecile na ayambi mpe moto aseka. Abi okoli ya batangi komona mbala moko, afandi. Mama monene efanda na kimoto. Sikoyo e Cecile okoli, e ozalaka na mwana moke. Cecile ayebisanga nyonso, nga mona amonaka ndenge asungaka yo, nde nasungaka yo. Abi sikoyo mama osungaka nga ndeni? Abi kaka lelo nde koyeba yango ndeni nasungaka yo. Mama monene abandi koyebisa: okoli Cecile, nasunga yo, nasali. Lelo soki okomi boye, eza ngai. Lelo soki okomoni ma Cecile boye, eza ngai. Lelo soki okomi mobali oyo abalaka, biso tosaka makasi mpo te mobali oyo abala o mpo te boavance, eza ngai. Ngai naza na mingi ta koyebisa yo. Lobi faut tozala no rendez-vous à partir ya 24 heures, Cécile akoya kotika yo. Abi ah kasi tosisa. Abi tele yo nakinde kaka natala yo, na visite bino, na sepeli. En tout cas okolengaka omona ngai na kimoto. Bapesi ma monene drink te, namelaka drink te, merci, merci. Naye kaka kotala mama, soko atemi bagarde ko batemi, tala nzoto e mama akoti na motuka. Bakayaki kaka kaka parole wana, alobi problème na ngai ezaka lobi 24 heures tokutana. Baya mwasi batikali wana. Oyo mama Ceci mpe abi nani akenda ti mama Ceci boyebisanga na abi mobali nazali ya koexpliquer yo na ntango oyo mwana na ngai, explication eza te. Osolie basaleli yo, okomi moto, bayebi yo na Kinshasa, bamusicien bayebi yo. Yo tikala kaka, lobi zelanga na 24 heures. Mama fia nakomi kaka kobanga. Courage, nasi nakoti na ngai kaka mai, nasala ndenge nini? Moye mpasi bafamille na ye eza te. Ekomaki na butu 24 heures, ma Cécile aye koyebisa ye: "Naye kozwa o." Mwa Cécile, ntango aye, ekomi kaka 24 heures ngi, ma Cécile asimbi kaka na liboko, basutuki, balimwe. Ntango balimwe, bazokende, bazokende, bamoni bakomi côté ya nzela moko ya mai. Mai kuna, bazomona neti royaume moko kuna mosika. Bakomi awa, bamoni kiti moko boye efandi kuna na bato baza ebele. Alobi, aotuna mama nani: "Awa wapi omemi nga?" Alobi: Ebongo ntango banda kolia bambongo wana, bandotuna te mbongo eutaka wapi? Yo osomona wapi moto abanda kosupporter yo na depuis obandaka, depuis ozalaka na wenze wana, na ndenge okomi bomoto boye? Omonaka ezalaka pamba? Ezalaka pamba te. Awa nde toyaka kozwa mama. Osokoti na mai, kanga na yo kaka motema." Cécile akokende wapi? Akokima mpe abi: "Lelo so nakokufa, nakufa na ngai." Bakomona papapa ba aire moko boye, mama monene aye kopima. Abisi mama monene yeyo, mais mama monene abimi na forme mosusu. Abi: "Cécile, orespecte oye." Alobi: "Yo ndenge ozali boye, nafuli yo bambongo nyonso ya yo, makambo nyonso ya yo, bamusicien wana koyembaka yo. En tout cas oza na succès moyen. Yo sikoyo okoyebaka nini obanda kofuta na libota na yo? Mais nyonso napesi yo na ntango. Ata soki olobi oboyi, moyen oboya te, mpo osoli mbongo na ngai, namemelaka yo baclient, nasungi yo na nyonso. Soki oboyi, okokufa. Soki ondimi, okee liboso, signe papier." Cécile alobi: "Nakosala ndenge nini?" Mama na alobi: "Nakosala." Mwana na alobi: "Nakosala ndenge nini?" Asingi papier. Nde kaka makambo elekaki kuna, toyebi te. Mais lisolo nazobeta, leki ya fille wana na Poto oyo abanda koteka tombolana, akomaka Poto na tombolana. Nzambe asunga ye, Balibanais mo, Balibanais oyo bazala na Kongo, banda kosalaka bacopcop, babima na ye na Poto. Ye nde sikoyo, avant Cécile akufa e avant fille wana akufa, abetele ndenge lisolo ebandaka. Nde yango leki nde abeti lisolo oyo. Ya mpasi, bandeko. Ozwa mayele te yo, tozwa mayele, tozwa mayele, baya mwasi, tozwa mayele, tozwa mayele, tozwa mayele. Ekofungola bato mosusu, ekosunga mpe bato mosusu oyo balingi vie ya mbangu mbangu. Ozomona motu moko azosalisa ko dans le vide, oyebi ye te. Faut nanga komituna, komipesa te, mpo oza na pasi, oza na famille pauvre, boliaka te. Yo omipesi, okoki kokaba famille na yo. Bazongi ndenge bazongaki wana, basimbani, bazongi. Aye koyeba sikoyo ke makambo nyonso ezalaka bamama na zando ya Lome batekaka, ezalaka nde makambo ya monde. Aza na choix te, ase akotaki, ase aliaki, aboti bana kaka kuna. Mais mobali esaki kaka: "Mama, tokutani, mais faut kaka toprotéger bana na biso." Esili ya kokóma na bana misato. Kokóma bana misato wana, mama monene ye koyebisa ke famille ekomi ko, après 3 ans moko akufi, après 3 ans moko akufi. Donc abungisaki bandeko lokola 4, sauf oyo apesaka ye biloko atombola wana, akendaka Poto, babanda kosala nyonso. Abungisi bandeko ne 4, 3 bandeko ne batekali na papa ne na mama na ye na oyo akendaka Poto, banda koteka mombongo ne atombola wana. Cécile abanda kokoka ye te ti siko ntango avant nani, ntango aza na Poto kuna, ameki nyonso aluka ndeko na ye, azokoka ndeko na ye te. Atindi mobali ne na Poto. Mobali efo abelaki Poto po te bazwa ye. Ntango akolingana na fille wana, bakozwa ye mpo bamonaki fille na kati ya fille wana, ye nazalaki étoile monene. Bameki papa te, bameki mama te, balekela bango misato te, mais misusu 4 balekaka. Nzoka nde batango bazokufa, bamatanga na quartier, bakoma obenga papa na bango, mama baza bandoki, bazobomaka bana. Nzoka nde bayebi te base esika bana na ye bazokufa ezouta nde nsima makambo ya Cécile. Na quartier ekomi kaka bakoma obenga bango bandoki, bandoki, bandoki. Bozoka ndenge ezalaka, bozofinga moto mosusu ndoki, nzoka nde boyebi te liwa moto wana soki ezouta biso, makambo mabe ezouta wapi. Ya pasi, bandeko, tosambelaka Nzambe. Ntina ndenge ekomi ndenge wana, Cécile nani naokofona mwana wana ya mwasi wana, mobali naki na Poto oyo, mama wana oyo fille wana asimbaki mombongo akisi, mobali na asali nyonso, asileki na alobi: "Na kopesa 50 000 to 100 000 soki olingi tolingana, nga nalingi yo." Ye alobi: "Ee, nakoki te, oza mobala ya na nga." Mobala nasalaki nyonso, bava eviene na Poto, akokafiana te. Fille atali, alobi: "Ah, ifoka abanda mipesa nde mabondeli kaka, mabondeli nde moto asambelaka na Nzambe, ayokaka ye. Yango nde banda kokoka ye te, Nzambe aza koprotéger ye." Cécile un jour ekobenga leki na ye, alobi: "Ngai ya bakangi nga na cancer." Mpo ntango sikoyo, ntango famille ekoma okufa, Cécile ekoboya, ayebisi nani, ma monene: "Ngai alingi so kozwa famille na ngai te. Bobomi mingi na famille na ngai, ekoki ndenge wana. Nasaleli yo mpe mingi, bino bosalelaka nga mingi, mpe nasaleli bino mingi, bozwi déjà bato." Ekoki bayokanaka te, baye kobwakeli malade ya cancer. Cécile azwi malade ya cancer, ekangi makasi. Basala ndeni? Faut bakende na Poto. Nde bakendaka kuna esika leki nazalaki na Poto. Nde sikoyo bomi lisolo nazobeta. Explication nyonso nazobeta ewuti epa leki ya fille wana. Ava ya ane akufa, akendaki kuna mpo basoigner cancer, esimbaka te, esimbaka te. Na ndenge akufaka, ava akufa, azwi, alobi makambo nyonso azosaleki na ndenge namekaka o soki namekaka koya boye, nakutaka bato na ndako na yo baza na mabunduki. Omona na kimi ntina nde natindela yo mobali na ngai na Poto mpo talinga yo. Mobali na ngai akoka te. Yo ozalaka na baangelu, mabondeli na yo nde esungaka, ebatelaka papa na mama na bandeko na biso batikali. Sino te, na ngai kosisa bino nyonso na famille. E leki na bi Nzambe ya nesako mpona makambo ya mama oyo ya lomeba, mama oyo ya mombongo. Nayebisako yaya, olingaka koyoka ngai te. Yaya wana okomokende na ndenge ya na bango, il faut kaka azonga Kinshasa. Kozonga na Kinshasa wana mpo te ekokaka nango te. Bameki so bakisi oyo ya babiso bato mwindu, ekokaka nango te. Ye moko ayabaki secret na ye na ndenge ayaki kokufa, abimisi secret na nyonso. Tokeba, ozomona moto azosunga yo, bato mosusu basunga. Tozalaka na bonzambe. Soki moto apesi yo eloko, moto azosunga yo, botiakaka toujours na mabondeli mpo toyebi te. Tala esika fille wana asukaki, ayebaki te modèle bazosunga ye, bazoexpliquer ye kutu ndenge basalaka, ndenge bamemi ye kutu, mais acomprenaki na ye te. Bamama wenze bayebaki, bandoko koyebisa leki na ye. Leki ne kutu koso ayebisaki ye: "Yaya, tikala bamama oyo, bamama wenze oyo basungisungi wana, bamama na basungisungi, eh? Oyo bazalaka piku mpo bazoteka makala na azoteka pilipili, miso kaka pakapaka na bavie ya bato." Bayebana na wenze, bandokisa yo mosuku taseke yo, tikala na bombongo ya ballon, okendaka Poto mpe akendaka Poto, tikala na yo, kokende nzela ya na yo te. Epesaki susi na wenze mobimba. Bayebaki babi ye, toyebaka ye, toyebaka ye, ezaka bamama na nde balekisi ye. Mais modèle basalaka dépense na matanga na ye, bato baloba ye bango nde balekisi ye, ke bango nde babomi ye, bazalaki kutu kuna te. Mwasi wana, fille wana abebisaki nani, komona nini, vie na ye esilaki ndenge wana. Mobali wana atikali na bana, azalaki mpe moto ya bamonde. Bazwaki bana, bakenda kotikela mama na bango. Mais mobali banda kosunga, batikaki na bamonde na bango wana. Tala, akufi liwa, abomi mpe bandeko na ye, abomisi mpe famille, abomisi mpe famille nyonso. Histoire ezali, faut tomipesaka na Nzambe. Eloko nyonso, faut tosengaka Nzambe mpo toyebi te. Tala esika ndeko na biso ya mwasi akenda kosukela. Bon, tosisi épisode oyo, histoire mpe esuki ndenge fiana akufaki. Naza na mingi takoba oyo akomona ke akota acommenter, bokotakota kaka toujours, bocommenter. Tobondelaka bino butu moyo, yango nde nzembo na biso ya mikolo nyonso. Bokota, bomiabonner, bocommenter, bolike, boaimer yango. Masolo boye kaka ozanga, okozanga masolo ya boye te. Bino bolingaka kaka, bamiso balingaka kaka masolo kaka mitakala. Eye bakangi mutu mutakala, bakangi pasteur mutakala, oyo baviolaki mutu, oyo batiaki mutakala Moïse libanda. Ekosala bino eloko te, kosunga bino na eloko te, mpo ntango okende otala bisaso bamitakala bato wana, ozotala yango kaka, bozomona yango ata na kati ya batelefone, ozwi malédiction na vie na yo oyo oyebaki te esika nini ekowutela. Donc masolo ya boye nde faut bolandaka, bosoutenir biso. Oyo aza na masolo mosusu, atinda, tokobeta mpo te esesa bato mosusu. Masolo yango elenge oh. Ezwi yango elenge. Soutenez-nous plus. Eye oyo amoni te, akokɔta mi abonner mpa na ngai, ngai mpe nakolekela ye. Tosala oyo akolinga, tosala mpe échange ya kotala na bavideo. Olingi ya ngai, nga mpe nalingi ya yo. Olaki ya ngai, nga mpe nalaki ya yo. Aimer ya ngai, nga mpe na aimer ya yo. Mpo mi abonner, nga mpe na mi abonner. Tosalaka toujours baéchange ndenge wana, tokende liboso. Amoni, atia kaka ndenge bamisusu nde batiaki na bamessage, tosalaki yango. Bokotokoto, tosala baéchange ya kotalana na bavideo na biso mpo tokende liboso. Ok, see you, bye. Nzambe apambola bino. Naza na mingi ta kopesa, napesi Nadine Bola TV na mobali ni Papi Bola Mobos bambote. Mbote napesi La Neige, mwasi atelema, mama lopango na kati ya Autriche. Mbote napesi bato nyonso, mbote oyo na famille na nga Shembo, bambote boyo. Ba bokotakota, bomi abonner, boya, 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 tomisoutenir, tochangeane bavideo, to bana kotala, tokeye liboso. Ok, bye. Eza wa bino Ariette Kilumbu Shembo, molobeli na bino ya bahistoire vrai, ya kolamba, ya balite ya pete. Bokota koto, l'air est grave. Okotokoto.